Abi mbasu lisusu meteo euti na mama epele ye mais pourquoi ba artiste comédien na biso bakomi na kindoki ya modèle oyo boye aza malade azo lancer appel même na Fally Fally naza oza mwana quartier na biso sunga ngai pourquoi koleka mbamu na Fally bino ba comédien bozali Audrey oza moto ti avant tomona na télévision oyo ofandaka na télévision te ofutela na télévision wapi ofutela na télévision te ofutela na youtube ndako nezalaka na kote na youtube c'est-à-dire oza mwana ya quartier na bino oza na bayaya bokolaki na bango bandeko bokolaki na bango okoso ozwi problème kuna il faut toyaka youtube e hey, youtube ebwakeli ye maladi e hey, youtube ta ndenge ebwakeli nani Audrey maladi est ce que eza na sens peut-être côté pakola moto asepeli na ye te ta moto moto asepeli na succès na ye te il faut balatisa yango likolo bacomédien mbaso ezalaka ezalaka mauvais sort nde babenga yango eza sort eza mauvais sort to sort soki oyebi likambo te ate dérange sa nini ekokende mais soki oyebi likambo esa nini edétruire yo donc euh, mais asengi fait na monde ya musique kala tomonaka jalousie ezala makasi entre surtout ntango bawenge wana ezalaki nano na bapolémique tomoni ebotaki mpe mo batranche oyo babranche oyo kuna na boye azolukaka polémique abima oyo kuna boye jalousie eboti bajalousie makambo ebele du coup tomoni on dirait vent wana na musique eza esusu te eye nde na monde ya théâtre jalousie kobomana na congo bato bazalaka facile azwi baproblème oyo aye eza tellement ebele abeti yango kara asan charge na baproblème ya Audrey mais soki mutu na mutu to arrêter système ya donc na, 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 na français eza simple Arrête, parlons-nous okay. au lieu d'aller parler nos problèmes aux autres wana tokomi aider aza nanu nani mpona kanga rêve ya moto soki motu neti abiki non omoni ntango yo olobi ke non je suis Audrey naza Audrey la battante yeah. hein? ngai fona olongola la battante wana par rapport à baréalité oyo oyebi tu t'es mis ce nom là parce que ngai oyo nayebi baréalité ya vie na yo te nakoyaka na bandi olongola kombo na ndopikola yango pendant que la battante wana eza yo moko moto mipesi yango me mbala osombo alongolaki yango abi aza patron na ndako na ye aza patron vo Fredi alobi nayebisi yo alakisi ba mosapi na caméra nalobi na yo aza patron na ndako na ye na bana na ye aza patron na ngai te saisa ye moko mpe areplikaki aleki mpe arépondre ye abiki mokolo kimokolo kimokolo mpe soki eleki keba moko mosusu oyokaka okoko wana abungaki mpo kimokolo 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 mpe eleki nasepeli ndenge alobi ke oui atangi so moto alobi kaka kimokolo kimokolo atangi komba. Mais il parlait de vrai Freddy. De toutes les façons, moi j'ai dit que omoni napesi oka exemple kaka ya kombo na wa je suis qui mpona olongola kombo wana pendant que omipesi kombo wana pamba te. Tu vas m'expliquer que omoni nga na mipesi kombo parce que je me suis battu. Mpo na kotinda bakoli na bino na Kinshasa mpe na Congo Brazzaville, makambo ya kotambola-tambola na bakoli na baagence esili ye. Agence Koliko fret aérienne et maritime, spécialité na bango bakoya kozwa biloko esika nyonso ezwili yo na monde entier. Il suffit ozala na adresse, ozala na France to na mboka nyonso ya Europe, ozala na Canada, na États-Unis to na Amérique du Sud, ozala na Russie, Asie, il suffit ozala na adresse, bakoya kotombola koli na yo bango moko. Ata ezali ya mokie moins d'un kilo, bakoya kotombola. Mpo na bayebanso bazali na Union européenne, fret aérien ezali na 9,50 € le kilo. Soki mpe olingi maritime, benga bango na banimero ekomami na écran. Soki olingi yomona bango, bazwami na 18 place de Nymphéance, 93 420 Villepinte. Contactez Colico au plus 33 7 6 00 54 880. Agence Colico, le sérieux dans les affaires. Bienvenue chez Trace Beauté Cosmétique Paris. l'architecte par excellence de votre peau. Nous montons en dimension au travail de définition pour la ligne cosmétique originale de votre produit beauté de Grâce Cosmétique Paris. Nous vous proposons la nouvelle collection automne-hiver de groupe A, B, C, et contactez-nous au 06 23 22 73. Vous trouverez tous les produits beauté et la nouvelle collection automne-hiver. Grâce Beauté Cosmétique Paris, l'architecte de votre peau. Pour mettre fin à toute votre tracasserie de fret, de transfert des fonds et vente de ressources minérales. Oh yes, Pato Agassi Mineral Limited, PTMI Limited, vous amène une solution sans précédent. Oh yes. À partir de notre complexe commercial, basé sur First Floor de Movement House, à chaque soir, Hertford Road, Barking, London IG11 8DY. Mwana Congo, oyo à Londres. Okoki ko transférer mbongo na yo le même jour. Plus rapidement aussi, okoki kotinda lettre. Petit colis, grand colis, voiture, camion, conteneur, na ba matériel de construction oyo ya bibende oyo babengi bibende ya lolenge nyonso de toute forme, y compris babilocoste, frigo, congélateur, nyonso nyonso olingi ekoki kokende. Ça c'est vrai, expédition na biso eza à tous les niveaux. Oh yes, fret aérien, fret maritime avec online facility. Yoka bien, okoyeba ndenge biloko na yo ezali kokende jours eni, okolandela yango online. Yes, oyo ezali solution. Okozela lisusu nini? Yo client ozali kosouffrir butu moi, banyokola yo na baagence ya mike mike, moto ezikisi bango. Oui, nous sommes à votre disposition de lundi à vendredi, de 9h à 17h. Oye, okozwa biso facilement. Comme référence, A406, sortie à Barking, ozwi gauche na yo, ekomema yo ntina Yellow Storage. Wana référence monene. Tozali juste na nsima na yango. Ou soit, na station ya Barking, na coin oyo ya Nandos. Na coin oyo ya Nandos, ndenge ozomona wana, okozwa bus nyonso omoni likolo, okiti na 3e ou 4e arrêt, selon volonté na yo. Okomi na esika okozwa solution ya makambo na yo nyonso. Mwana Kongo, yango oyo. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro kaka. Bonjour, bonsoir fidèles d'Elengi ya Congo, bienvenue dans votre émission qui est présentée par la vôtre Audrey Luzolo, la battante, la trois fois sucrée na bino yeyo. Elengi ya Congo, c'est une chaîne d'actualité. En fait, biso tolukendaka vraiment na source, tozala na ba alobi te, azon cité non, tolukaka invité, totie micro, totuni ye baquestion, à répondre biso, et puis bino na bandako bozwi baréponse eza claire et nette. Donc aujourd'hui, je reçois pour vous oyo déjà na owelisa kobimisa te, parce que na bandako déjà botuna nani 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 nani, bien que bomoni na baattaque. Mais avant tout, je remercie Tracy Mbelenga Pro et Glody Diasuka, la mignonne. Je remercie aussi mon pasteur Joël Makoba, pourquoi pas Georges Kunwani. Bango vraiment, en tout cas, batika nga te, bazwa mwa mikumba na nga quoi. Donc voilà. Et puis un grand merci au couple Mbelenga, donc Tracy Mbelenga Pro et Glody Diasuka, la mignonne, bambote ebele bisika bozwami na Paris, et puis na bana libota mobimba, ba longue vie na bino po tala kaka Elengi ya Congo nde makambo. Voilà, aujourd'hui je reçois pour vous Pakaloui, hein, moto asekisaka bino mwa trop na bapale, moto bomonaka na banzonzi nge, moto bomonaka. En fait, lelo tosola na par rapport ya makambo ya groupe. Ye en fait, boyebi que aévoluera seul. Il n'a pas un groupe quelconque, oh, groupe mpaka, non non, il évolue seul. Ye azani plus banzonzing. Tokolinga to na émission oyo tokoyeba pourquoi aévoluaka seul, alingi mambo ba groupe te. Donc déjà je m'en vais lui saluer. Bonjour Mpaka Louis. Bonjour Audrey. Bonne santé. Très bien, très très bien. Genre timide, genre euh, par rapport à climat ou bien parce que je signale déjà à tous les internautes que climat lelo na Kinshasa moi eza nango te. Donc tendance pe on dirait mbula yango ekita lisusu tozobanga. Tokomi na état neoe oto nini mpaka. Hein? Bon, eza nature hein? Soki mbula ebeti tokomisi kaka Nzambe mpo bamoi mpe tolelaka pere mo moi moi moi, bon, mvula eza ntango ya mvula, donc eza na eloko tokoloba te kaka, donc mpo eza ntango ya mvula, donc tomérite ata ebeti chaque jour. Na Afrique du Sud kutu ebetiki donc 5 jours, bazolala bazolamuka na yango. Donc bongo biso kutu ah kutu, donc mwa bajour moko mona bopemi mpe continue, mais ça va, ça va. Voilà, avec toi j'aime plus avoir l'air sérieuse parce que yo moko oza déjà na air wana, tu as l'air sérieux. Voilà, na bainternet tout oyo balingaka Elengi ya Congo, lelo nayambi bino Mpaka Lowi. Tokozala tellement bref que nakolingaka asepelisa bino na bapale avant tokɔta vraiment mozindo makambo yango. Nalingi bato basentir ke naza nde na yo. Okosalela biso neti nini? Non, avant tokɔta vraiment na bain ya makambo yango, bato basentir ke naa na Mpaka Lowi, okokotisa biso ndeni? Mpaka Lowi ezala mpasi mpona koya, ezala mpasi mpona koya, donc toza bien, nakoyeba te. Donc parce que biso tozala mpe na posa ya bonne humeur, toseka. Donc ya moso okoti na kati ya posa Mpaka Lowi, oza mpena Mpaka Lowi. Soki mpe oza na kati ya posa Mpaka Lowi te, donc ekomi oleka lokola mwa fise beaucoup. Bon, mais sinon ça va, merci mpe na mama Audrey Luzolo et moi bila battante. Donc toyoka nanu, tosolola nanu et puis on aura tout le temps. Bakotia même ata baimage, donc ya Mpaka Lowi ekoleka nango. Voilà, merci beaucoup Mpaka Lowi. Pourquoi oza na groupe te? Tomona baprésident ebele lelo, tomona en fait baartiste comédien mingi lelo bakoma préféré baza na mwa groupe na ye, aza na mwa stabilité mo, parce que mpona bango kozala na groupe eza ta mosusu eza stabilité moko boye, barevenu ezouta de partout, ezoya bawestern, baMoneyGram, tututu ezouta de partout, ezoya. Il dit que non, eza stabilité en fait. Mais Mpaka Lowi a préféré à évoluer na ye seul, azala ne kaka juste na banzonzing. Tu penses que ça te suffit, ça? But eza nini? But à atteindre eza nini? Je ne pense pas que but soki ezali stabilité oyo ndenge olobi, je ne pense pas que faut toleka moto nyonso kaka na nzela moko mpona koatteindre. Tout chemin mène à Rome. Soki ngai namoni ke kote na okende ezomema na stabilité, donc je reste avec ça. Donc kogérer bato eza toujours baproblème. Nazalaki na groupe na ngai, j'ai fait tant des années. En tout cas, dernièrement, conseil à un ami proche, donc Hans Luzolo, qui m'a dit: je pense qu'il faut otika nano. Et puis namoni ke na kati ya groupe, peut-être il y a par rapport à baincompréhension, ba, ce qui nous tue, nous, dans notre société, eza défaut de comportement. Donc est-ce que toza obligé toyeba na bacomportement mingi mingi mingi? Je pense qu'on peut rester sur le plan professionnel, hein, to, to, to se respecter kaka na oyo toye kosala. Alors soki motu, quand tu lui donnes la main, il te fait le bras, nde tam soki mwa problème. Alors j'ai décidé un temps ya koba nini ke non, natiki mambo ya groupe, j'évolue seul, mais nakonozala na bato d'accompagnement. Quand je vais peut-être namoni ke na projet nangi nasala, naza na besoin ya motu tel, je le sollicite, aye totravailler. Mais ke kozala su na groupe mpena ndenge ezali liboso Figaro, j'ai vraiment arrêté avec ça. Voilà, ta façon de voir les choses ememi nga na réflexion boye. En fait, je me suis dit justement peut-être yango tokoloba que lelo nde toyebaka na monde en fait na monde ya musique kala, tomonaka jalousie ezala makasi entre, surtout ntango bawenge wana ezalaki nanu na bapolémique, tomoni ebotaki mpe mwa batranche oyo babranche oyo kuna na boye azolukaka polémique abima oyo kuna boye, jalousie eboti bajalousie, makambo ebele. Du coup tomoni on dirait vent wana na musique eza lisusu te, eye nde na monde ya théâtre, jalousie, kobomana, baconflit. Pourquoi? Nazala victime nango te, donc je ne peux pas soutenir ça. En tout cas, moi, je ne crois pas qu'il y a la jalousie. Problème ezali kaka ke non, moi je vois ke mona motu faut asala mosala na ye. Bato baozela baseka, bato bazosepela, bazala na bonne humeur, ta bazomona biso, ils n'ont pas besoin de baleza côté wana te. Et ntango tolinga tokota na baleza côté wana, Nde yango nde moto todebouchaka na biloko oyo. Mais en réalité, mpe soki olandeli yango na kati, ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça, on est bien. Moi, je me contente que toza bien na moto, osololaka na moto, c'est tout. Hein? Donc, je ne vois pas oyo moto nini oyo peut-être toko tosi toateignant na ye point ya nord et tout na mabe. Donc je ne vois pas lokola eza nango te. Donc c'est-à-dire biloko mosusu mpe eza nango balaison dit, on veut créer des histoires sur les gens. Peut-être bayebisi omoni toali boye, même atali ndenge ozali boye, eza na moto moko mpe kote na coin na ye moko boye, peut-être azocalcule yo, hein, peut-être alingi acomprendre mieux que ça. Alors mpona kocomprendre bato, bato mingi bakoma komona ke eza malamu naleka na nzela polémique mpona yeba ye. Peut-être ah, olobaka te, ah, Audrey alobaka te, Audrey azalaka boye, parce que mpo aluka ayeba yo. Alors est ce que toza obligé ya koyeba na biso nyonso? Non, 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 moi je crois que biloko wana mosusu ya mike mike wana, les à côté wana, ça nous distrait trop. Donc yango ezalaka ke non, soki bakaloyi aza na ye te, donc télévision mpe moins, nafandi na ngai en famille avec mes enfants kuna, nayebi ke non, naza héros na bango. Et là il y a le vrai. Donc biloko mosusu yalika biso moko nanu mpe bato, ntango tokendaka vers le problème, problème etikalaka etalo boye te. La soki eza problème, donc il faut seulement que toyebaka ke non, kosala mosala. Qu'est-ce que moi je dois faire? Nga na olingaki no nazala pakaloyi meilleur plus que pakaloyi alobi. C'est-à-dire soki omonaki pakaloyi na kaka moko boye, yango nde makambo tozosola baninga baninga bato ebele, meme ata makambo tosololi na Eric Kindambo, donc le DG. Donc c'est plus, il faut voir se perfectionner. Madame Nicole Dimbu, là où elle est en Italie, bambote ebele. Donc c'est-à-dire il faut vraiment travailler. Soki ozotravaille mingi, omoni na oloba boye, soki Audrey namoni ke Audrey amoni ke ngai nazoloba makambo ne mingi, Audrey apesanga chance no te. Adolphe, luka nano o, hein, ocomprendre makambo no suffisamment avant oloba ya ngai. Donc Adolphe, dans ton vrai nom? Oui. C'est-à-dire Adolphe, oyo poza na baproblème, parce que tu ne manques pas de problèmes tel que tu es là. Alors avant naloba na baproblème na yo, natala no, est ce que ngai mona baproblème aloba te? Omoi ntango nakokipe baproblème na ngai suffisamment, nakóma na niveau moko naza suna makambo kutu ya yo ya koloba te. Siko problème ezalaka nini na Congo? Na Congo bato bazalaka facile, azwi baproblème oyo aye eza tellement ebele, abeti yango kara, asan charge na baproblème ya Audrey. Mais soki mutu na mutu to arrêter système ya, donc na français eza simple. Parlons-nous au lieu d'aller parler nos problèmes aux autres. Wana tokomi aider. Beauté. Suivez Elengi à Congo pour avoir toutes les informations concernant l'actualité congolaise. Pour l'organisation de mariage, anniversaire, soirée, animation DJ, maître des cérémonies, un service traiteur, sans oublier un chariot nouvelle technologie pour vos mariages, eux, entrée, gâteau. Pour plus d'infos, contactez Elengi à Congo TV. Subscribe Elengi ya Congo. Na Elengi ya Congo TV. Tokodiembela biso tu. Tokodiembela biso nyonso, tokodiembela biso nyonso. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kasavubu, juste à l'entrée du bloc commercial. Oui les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya, la garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. C'est-à-dire so nana problème na yo, je viens, je te trouve. Maman, tala likambo ezali na boye na boye na boye, peut-être oyokelaki yango na boye na nini nini. Je te montre tes qualités na bitala yo ndenge ozali. Tu ne mérites pas ke ozala oloba boye, oloba boye na boye. Je t'encourage na baqualité na yo. Problème na biso mpe ezalaka ye moko nini, nayoki likambo même ata na vérifie te, bamona ye bandi otake yo. Yo mpo oza mutu, tu vas pas te laisser faire. Singa maîtrise ekatanaka. Voilà. Singa maîtrise ekatanaka. Donc ya yo na ekatana te, hein? Ekatanaka. Ya yo nano ekatana te. Ekatanaka. Et puis on dirait ekatanaka, katanaka, katanaka. Mais se ekatanaka mpe déjà période moko na Maswaku bobongisa, non? Comédien na biso, papa Maswaku, bozala mpe na mwa badifférence moko boye. Non. Bobongisa, non? Wana petit frère wana, c'est plus qu'un frère pour moi. Tofandi place, tofuteli place moko. Nga kuna longwe, nga nabenga ye afutela place, nga nanofutela, tofandi place moko. Leo na longwe. Donc en tout cas c'est l'ami oyo, donc ami na mosala, mais petit frère, parce que respect apesaka nga, bato ebele apesaka yango te. Donc en tout cas soit coulé. Voilà. Donc moto abengaka soit coulé. Ok, voilà. D'accord, moi je me dis bien, en fait, nazara trop, je suis pas trop accro na théâtre, mais quand il s'agit de toi, quand il y a toi dans une pièce quelconque, na s'intéressera plus. Donc je ne pense pas que eza peut-être avis moko partagé, parce que même bato baolanda biso na bandako bayebi que non, avec Pakaloui, eza du professionnalisme. Et puis ça s'arrête pas là. Et ce qui na professionnalisme était oza na intelligence moko boye, bato mpe na bamitunaka, mais aye osala nini na théâtre? Parce que chez nous les Congolais, bamona on dirait théâtre faut bazobaka, baza baillettré et tout ça. Parce que bamayela boye ye nango kaka na théâtre, À part ki professionnalisme na yo, mwa mayele na yo wana ozala nango, au fait, qu'est-ce que tu as fait pour combiner de tout ça? Qu'est-ce que tu as fait? Nasilisi, nazwi diplôme na 97, nakei Unikin, mpo papa na biso soki otangi na Unikin te, atuka koya oyebisema biso te. Ake nabandi na droit une année, ke na économie une année, bapoint emonanaka te. Nake na relation internationale une année. 2000 ekokaka te. 2001 naye, nasololi na papa mpe papa te, namoni nakende na ngai ISIPA epa papa Martin Kanda na mama Rifine. Abi non, ça ce sont des ce sont des humanités prolongées. Abi te, papa, asalanga faveur, futaka ane moko oyo otikalanga mona continue. Afuti ane moko, nga moko nabundani tatatatata, mama père moko azotya loboko na pati bongo, nazwi diplôme ya graduat na 2003. Donc sikoyo classe, na classe balakisa biso nini? Surtout na université, oyo banda koréfléchir molai, jamais okutana na cosinus au carré na vie, okutanaka na yango te. Mais ça te permet seulement ke soki likambo eza boye, comment réfléchir beaucoup. C'est-à-dire nalingi nazala te na kati ya bato, pembeni ya bato, mpo namemelaka ma baproblème. Je veux ke naza place nazali, namemaka basolution problème. C'est-à-dire moi ngolu wana ya kokende classe sikoyo esali ke na monde oyo tozali, ebele totangi te, ndambu nde batangi. Sikoyo ndambu wana batangi mo, sikoyo ebele komi koinfluencer moko. Excuse, na ISIPA wana osalaki neti nini? Osisaki, ozwi, oza gradué? De gestion, naza analyste et programmeur. Mais sikoyo passion na nga mosusu à part théâtre, mpo neti tozwi sai sai, à part makambo ya théâtre na mambo ya kolamba koya te, nga sikoyo ngai pene eza design, décoration intérieure. En tout cas wana ezalaka même ata nalali so nabi eloko efo ezala awa. En tout cas soki même ata oke otala yango na livre mosusu, amoni yango na baka ezalaka, moniki eza efo ezalaka awa. Mais ça n'a rien à voir na makambo otangela classe. Sikoyo kasi yango na moniki na vie ezala nini. Donc so balobi bazongisa biso lelo, bazongisinga neti na 2000, mama mbango na ngai nakende yango na ina ongo ndima te. So bazongisi biso nsima ezali parce que nini? Lelo c'est autre chose. Ngai nako impose bana na ngai te banini, nando tala mwana na mwana ndenge naomona ndenge akokendela, ebike ye fo akende boye. En tout cas soki toyaki na bapapa ya ndenge wana mpe ya sona papa nanga biso akufa, falaki batinda nga kuna. Donc nga mpena, donc falaki nasala nini mpena? Donc nakende En fait, ina. Passer de l'informatique ndenge outi oloba wana ti na monde ya théâtre, motivation wana eutaki wapi? Qu'est-ce qui t'a motivé au fait olobi que non, par pur désespoir, pourtant mosusu babi mosala eza nango te, Congo yango et tout ça, ou bien par influence kaka, ou bien sentiment na yo nde elongolaki yo de l'informatique au théâtre? Tosala sikoyo schéma moko boye. Oyebi, na vie eza na eloko babengaka charisme, eza eloko babengaka talent, eza eloko babengaka don, eloko babengaka potentialité. Don, talent, charisme, potentialité, et puis toza na qualité eza mpe na kati. Eza na eza différent, eza eloko moko te. Donc c'est à dire eloko moko boye ozwi yango ya mobimba nango eza na kati no. Talent eza eloko nini? Nzambe atia yango moke, mais Nzambe aosenga osala nini? Okolisa yango. Charisme eza eloko moko boye eyaka mpona likambo moko boye elati yo. Mwana moto mosusu alaki ne simple nyonso wana boye, mais lelo Fatshi Béton, soki omoni osangi minaki no oyo président de la République aza su te. Fatshi oyo tobanda omona na Limete, c'est-à-dire charisme wana apesa nini eye par rapport à fonction aa nango. Donc charisme eza eloko moko eyaka na vie ya motu eye, mais eza mpe na don oyo eza kati no, mais ezotoka, eza na mposa esala nini? Ebima. Eza mpe na talent, eloko moko ozalaki nango moke na kati. Bale babotamaka nango complète, faut kende kokolisa yango, sinon te ose retrouver tailleur. Sikoyo yango wana oyebake, malgré na otanga na nga kuna, mais Nzambe aosungaka ye no eperfectionne don oyo atiaki kati na nga. Nga nayeki na théâtre kaka bon, naye na nga nabeta, nalekalekaka na nga, nakende na ngai, mais lokola ezalaki yango moto ya makasi na kati, eyebisi nga eh, awa moto mosusu te. Donc c'est ça, et puis j'en suis content, j'en suis content. Non, non, Tu je t'es ne imposé? regrette pas. Je ne me suis pas encore imposé. Je me dis que j'ai encore ma petite place. Bon, nde tomonaka mpe que non, baartiste na biso babimaka, bakoki koinvite bino na bamboka mosusu nde ezalaka mwa comédie moko boye, eza faut bosa spectacle mo na mboka mo songolo. Tu penses aussi à ça un jour, oza mpe invité na ba neti ba Invité mbala ebele. Comme où, par exemple? Nayebi ke na 2015 sous 2016, je me suis pas trompé, nabimaki meilleur artiste na trois pays, Et dans quatre pays: Angola, Congo Brazzaville, Afrique du Sud, na nini, na Congo na biso Kinshasa. C'est-à-dire bacongolais ya diaspora ensemble na bacongolais ya ngambu na diaspora na baangolais basalisaki nani moko boye, c'est moi qui ai remporté le prix. Donc on arrive des fois tokendaka mpe, ok, même ata olongwa, ok, tokendaka spectacle na bakisangani, babunia, ba on est parti Lubumbashi na bafestival. Problème ezali, moi je ne vois pas baprix wana, je vois que moi-même, qu'est-ce que je fais? Parce que mingi ya baprix mpe togagné, en réalité eza nango na rien. Eza kaka bato lokola yo na nga bazomotive biso kaka ke tosala mieux. Prix eza ngambo, prix eza koyebi soki non, papa, tu dois encore faire ça. Alors on s'est dit que tozela mpe oyo mosusu ekoyaka, ekoyaka nango mpe kaka, mais on n'est pas derrière ça. Vaut mieux ya kokutu na mosala ke oyo bake no naosala yango mpo na yango, sinon te la vie ne s'arrête seulement pas na baprix. Ok, voilà. Na Congo, problème na biso ezali kaka ke non, kominimize mosala ya moto mosusu. Ah, ye mpo na nini ake? Même ata bana classe na biso mingi totanga na bango, quand tomonanaka ezaka ah, yo se retrouve na théâtre kuna ndeni. Mais c'est mon métier, c'est un métier. Eza te ke non, il y a pas de sot métier. Soki banotaka ye non, ah, il fallait biso tozalaka banani, tozala baministre, bongo bato ya pusu baozala. Il faut quand même na moto azala kote na ye, soki mpe aza respecté, c'est ce qui fera la force de notre pays. Problème na biso mpe na pays na biso, toza na problème sérieux kote wana, c'est-à-dire oyo bango baosala eza mabe, atina te, oyanga nde eleki. Sikoyo banda kozwa, banda kosala exemple, moto oyo aza général na armée, so sikoyo neti na kati ya journalisme, na kati neti ya chroniqueur, totie ye alonga, aza neti na niveau nini? Comprendre, opesi mamo respect. Ah te, donc soki ayaki chroniqueur to chroniqueuse, seka nga azala na mwa esika boye mpo na armée aza général. Moto naosakana na ye asalaka théâtre, mais na théâtre so natangi bato 10 ya Congo, soki 5 personnes natangi ye na kati. To soki ayaki na armée, alors nga azata mosusu bagénéral, bacolonel. Alors nga so naza adjudant, napesaka même valeur wana. Moto atono compare makambo selon ozwi oyo moninga osala, ozwi baeffort ye asali, otyango na mosala na olobi non, c'est-à-dire amérite respect moko boye. Wana ozali kaka ke non, oyo nga naosala yango eleki makambo nyonso tout. Donc ndeko na biso lokola asimbi asimbi caméra aza eloko te, non, non, non. Mais mpona totelema boye, ye fo azala wana. Donc et puis faut sentir que no bazolinga ye, bazo ete no omoni ke yo mpena, donc ke fo ozala. Mais côté moko eza te ke no ya tikani libanda, afandi kuna, oyebi te nini alieki lobi, akolemba, akobanda koyimayima, akosala so mosala na motivation te. Donc voilà ce que j'ai compris, tu es à l'aise dans ton métier, tu te sens tranquille, sans problème, tu n'es pas complexé. Très à l'aise. D'accord, voilà. Mpaka Lowi, eloko moko mpe eyeli nga na mutu, kibongai oyo ekoteli mpe bino bato ya théâtre. Donc en fait, kibongai. Donc oui, tout le monde veut être au-dessus de l'autre. Donc genre, parce que nga na véhiculaka, je roule carrosse, et puis parce que na somba ta mosusu lupango moko boye na nayebi te na mbudi to na nayebi te wapi. Donc tu viens, au fait, babiloko na bino, parce que je sais que eza bamérite quand même ya mosala na bino, parce que babi mutu nyonso aliaka esika azosala. Mais on dirait mpe esi bino mwa baexcès de zèle moko boye, kibongai ekomi trop, olingi ozala au-dessus ya moninga, onga kutu boye, onga kutu bobimisi na baslogan banini, tout ça. Donc du coup ekomi otya mpe bato mosusu bamal à l'aise. Motuka ezwwaka te, ndako mpe ezwwaka te. Tokutanaka na sur scène, c'est mieux. Mais je pense que eza nango nini te, parce que lolendo eza maître mabe. Toza mpe na bato mosusu babanda mpe te, basala mpe basuccès makasi. Je ne suis là, je ne suis pas là pour citer leur nom, mais lelo baza te. Ce n'est pas que bayebi mosala te, bayebi mosala. Donc problème ezali ke avant de faire quelque chose, tala na bamosusu ya mpe bamosusu basalaki likambo wana liboso. Bible ezoloba ke la nature elle-même ne vous enseigne-t-elle pas? Donc nature faut enseigner biso. Napesaka conseil, eza na baleki, eza na bayaya, au moins lolendo ekomi komata. En tout cas kende ah, hein? Abuka pena, abuka pena mire wana lolendo aotonga, parce que lolendo efutaka te. Tozala na biso bien, tosekaka mo ntango tomonana, tosekaka, ezala bien ke lolendo ah, nayebi te ke na, donc na, ezogarantir bango en rien. Oyo oza nango wana eza ya yo, biso toza nango, toza nango te. Moto mpe ekomisaka biso kaka na balia rendez-vous bis 207 o New Transkin, esprit de vie ekomisaka biso na balia rendez-vous. L'essentiel, c'est ça. Voilà, et il t'arrive aussi de fois ovandi boye, olobi que mais nga na ebanda mosala okala, mais comment ngai kaka te? Ye ekomelako mpe moi une façon, en quelque sorte tokobenga mpe lokwa mwa konionga mwa boye kati na yo, mpe eza nango kaka jalousie te. Okoloba mpe ah, mais nga par rapport ya mayele na nga, par rapport nde nasala mosala na nga, mais ngai te, mpo na nini na place oyo ye kaka? Pourquoi ye moto aye na elobi ayebi mpe mosala te? Le cœur de l'homme est tortué au-dessus de toute chose. Motema moto eza mabe monde lokola moto ere mo mpe boye koyelanga eyela yo, eyelaka, eyelaka moto nyonso. Mais qu'est-ce que nous faisons après? Après on se dit non, Nzambe, nga nakoloba boye te, ngai fona beta maboko. Eyelaka nga, oui, mais sauf que nalingaka nde fanda te, po le diable akoya koyebisa kaka kino omoni te ke ye azwi, yo falaki ozwa te. Wana diable akoya koyebisa wa, okoyoka yango, mais après tu te dis non, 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 nga na mwana Nzambe. C'est-à-dire eza na eloko oyebi kobongisa makambo te lokola temps. Eyebi mpo na nini temps eyebi kobongisa makambo? Mpo yango moko temps eza na temps te. George Washington to moto moko, moto alobaka bongo, alobi keno la temps, le temps n'attend pas parce que lui-même le temps n'a pas de temps. Akuna temps te. Sikoyo eya makambo mosusu boye, omoni yo ozozela yango lelo, eya lelo te, oya na temps voulu. Ah, ekokoma, ekoma. Sikoyo nga sikoyo na apprena kovivre ndenge wana. Donc yango nakoma na ngai, ozala nango, ozala nango te, tu te dis merci. L'essentiel, ngai nakosala mosala. Ok, voilà, lelo tomoni nayebaki Audrey alingaka ngai, alingaka mosala na nga plutôt. C'est ça. C'est-à-dire eza na côté mo en secret mosepelaka na mosala nasalaka. Alors, c'est-à-dire bato wana baza ebele te. Parce que jour Audrey akozwa opportunité moko boye, ntango bakoyebisaki no te, Audrey, yo moto ozali ame, benga bato. C'est-à-dire oza na bato oyo kobenga, mais moto amonaka ya basali injustice, abenga te ndenge nini. Mais Audrey awa en secret otangi bato na yo. Donc c'est ça. Donc yango babiloko wana ekomaka nango, ekomelaka presque moto nyonso tout. Mais on s'est dit ke nga na donc nasalaka effort ke nabeta maboko nde mpo lipamboli ya nga namonaka lipamboli nyonso kisi te. Mposana nomona lipamboli kisi na lipamboli yango moko ekoyokanga, ah, yaka ma babenganga kisi boye ndeni. C'est-à-dire koéviter nga. Tout ce que Dieu a créé a des oreilles et a des yeux. Nyonso Nzambe asala eyokaka. Mwasi ozofinga bajeep, bato ka bacercueil, jeep ndenge bandokima yo, yo osambwa ti jeep eya epa na yo, benga yango déjà cercueil. So moni alongwa kuna cercueil, alongwa kuna kisi. Je ne fais pas attention à ça, mais je me contente de la vie que je mène et j'en suis heureux. Merci beaucoup en tout cas. Nasepeli, tozochite déjà. Lelo tokomomona mona na bino mpe ba comédien patron bakomi lokola esalisa ye mo amibengaka abi ye nde au fait aza le numéro, comment il s'appelle encore, amibengaka susu nani? Donc le numéro 1 ya bato tu ya théâtre. Donc comme comédien patron amibengaka. Et puis namoni phénomène esobe, donc mutu nyonso azomipesa baslogan na ye, bakombo na ye au fait. Et puis du coup ezosimpose bato mosusu mpe bakoma ozwa yango genre polémique, bakoma obimisa yango na ndenge moko boye neti kaka te na kuzu mo boye bakobenga Saisai boye patron ya bacomédien nyonso. Ye aye alobi aza patron ya bacomédien nyonso te, mais aza patron ya Pakalowi par exemple, parce que Pakalowi azwaka na ye te, ye azwa te. Du coup ezopesa polémique moko boye et puis ezotia mpe mo orgueil na bato bamipesa baslogan na bango. Qu'est-ce que tu peux dire par là? Moi, naza nanu nani mpo nakanga rêve ya moto? Soki motu neti abiki non, omoni ntango yo olobi ke non, je suis Audrey, naza Audrey la battante, hein? Ngai fona kolongola la battante wana par rapport à baréalité oyo oyebi. Tu t'es mis ce nom là parce que ngai oyo nayebi baréalité ya vie na yo te. Nakoyaka na bandi olongola kombo na ndopikola yango pendant que la battante wana eza yo moko moto mipesi yango. Me mbala osombo alongolaki yango, abi aza patron na ndako na ye, aza patron. Vo Fredi alobi nayebisi yo, alakisi ba mosapi na caméra, nalobi na yo aza patron na ndako na ye na bana na ye, aza patron na ngai te. Et puis Saisa ye moko mpe areplikaki, aleki mpe arépondre ye, abiki mokolo kimokolo kimokolo mpe soki eleki keba mokomosu oyokaka okoko wana abungaki mpo kimokolo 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 mpe eleki. Nasepeli ndenge alobi ke oui, atangi. So moto alobi kaka kimokolo kimokolo, atangi komba. Mais il parlait de vrai Freddy. De toutes les façons, moi j'ai dit que omoni, napesi oyo exemple kaka ya kombo na yo. Je suis qui mpona olongola kombo wana pendant que mipesi kombo wana pamba te? Tu vas m'expliquer que omoni nga na mipesi kombo parce que je me suis battu na se battre na makambo ebele nakutani nango. Eza na kombo mosusu bapesaka yo pour que motive yo, hein? Président Fatshi alamukaki tala bino, nga naza béton, topesi ye béton. Est ce que aza réellement béton? Akomi lelo solution. Ah, kasi akomi béton solution, c'est à dire kombo mosusu mpe ezali komema makambo na biso mosi, donc ezolongola makambo na biso. Kala ezalaki ya maboki, kaka maboki, mais ntango osala mibengi patron mo teke so nana likambo na bi bon, se lokola patron na kokende ye mpe olinga kombo patron ekoya te, aosalaki patron phénomène mpe soki omoni likambo moko elekiki biso, oyo pene elekeli biso, akoya kolasaki phénomène na ye. Bon, de toute façon ezalaka bakombo, même si totie nini, moto aboya aboya te. Des fois eza nango mpena, est ce que makambo oyo toza nango en commun eza kutu makasi mpe minene koleka makambo wana? Mais ye moko ve vrai Fredi, makambo ezalaki matanga entre ya vie ya matanga ya fe mundweri, oyebi ke bino na makambo mbongo oyo bopesa yango saisai mpo ya kogérer bien, et puis soki ezangi ya kobakisa, c'est-à-dire il reconnaît na kati ya leki na ye fiston Saisai baqualité na bapotentialité moko ezali. Ah, donc c'est à dire eza nango yango boye tolobaka mais au moins au fond de nous nous savons et puis eza kaka valeur na biso ezalaki kutu efalaki nde bamusicien bacontredire yango bato bauta kote mosusu bacontredire bongo te mais biso moko susu kaka hmm. eh, c'est à dire donc euh, yango nabaki tondimanaka tondimaka misala ya baninga moi je crois que kombo wana mpe eza nango bien hmm. de façon ke soki na miziki mpe patron azali hmm. tobenga mopao mokonzi bato bakoboya yango kaka mais elongoli ye mopao te ekoma makambo mosusu milangi asala bi te ngai na wana mopao natikali kaka mopao c'est-à-dire eya biloko mosusu mpe boye sai lelo bolingo osala yango te sai tokomi na réunion mo boye bon biso totya 10 dollar 10 dollar mais sai te ngai lokola président fo ngai lokola patron ya bacomédien fo natya 13 dollar c'est-à-dire moi charge eh, moi charge moto andimi charge moko ngangi lolongole charge wana tayo moko donc je ne crois que ce n'est pas vraiment important mais eza barêve ya moto il faut ekokisama tu ne, tu ne sais pas peut-être ntango mosusu toza moke oyo tokotoya sai banda bomwana ti lelo tokola ensemble tokoyeba pourquoi se dit nkombo wana et surtout ke auti mpe osta eloko asaleli mwasi na ye vraiment ata moko verongiaba verongiaba mwana poto donc euh, bato mosusu bakomante babi mais esaisai mwasi elongi mabe boye kolakisa biso ye mpena public okobombe te kaka mpo na yo moko eh, bafingaka basi na biso makasi ya yo mpe aza mabe bango balobaka bongo mais yeba ke mwasi ya moto eza bolingo oyo ye alingi ye okay. tala omoni basi na biso wana mm. ozwi vero ozwi mwasi na ngai mm. bazwi biso tozalaki nanu eloko te bakombo oyo toza nango te okay. donc tobandi mpenza na zero ngai efalaki nakomaka mokanda napesi sai ake akoti alandi mwasi na ngai nakota dushe asokola apesi ye mokanda ti tobalana okay. donc vero efaki tokenda koluka nanu mwana moke banini eh, saisa sente batikela saisa ye mwasi mm. lelo oyo ils nous ont supporté mm. na bamabe na biso na badefo na biso na bafaiblesse na biso ntango bakombo kutu ezalaki te lelo mama donc tika bazwa ata honneur wana donc euh, bamérite yango bamérite kutu plus koleka wana mpe lisusu Vraiment, une dernière question, Tokabwana. Euh, tout le monde météo aza sérieusement malade dans l'hôpital. En tout cas, Tokoki jamais aussi ça sent que to belango et aza sérieusement euh, malade. Et puis, bah, tu vas comme murmurer moi trop. Babi mbasu lisusu météo uti na mame pele. Mais pourquoi ba artiste comédien na biso ba komi na kindoki ya modèle oboye? Aza malade, azo lancer appel même na Fally. Fally naza oza mwana quartier na biso sunga ngai. Pourquoi koleka mbamu na Fally bino ba comédien bozali? Audrey, oza moto ti. Avant tomona na télévision oyo, ofanda na télévision te, ofutela na télévision wapi? Ofutela na télévision te? Ofutela na YouTube? Ndako nezalaka na kote na YouTube? C'est-à-dire oza mwana ya quartier na bino, oza na bayaya bokolaki na bango, bandeko bokolaki na bango, ozo ozwi problème kuna. Il faut toyaka YouTube, hey, YouTube ebwakeli ye maladi. Hey, YouTube, ta ndenge ebwakeli nani Audrey maladi. Est-ce que ça na sens? Peut-être côté Pakola, moto asepeli na ye te, ta moto moto asepeli na succès na ye te. Il faut balatisa yango likolo ba comédien. Mais vie akobika na ye wana aza mwana nzambe donc euh, soki nazwi vraiment temps na koleka mais vie en tout cas bonne guérison nayebi ke mbaso ezalaka ezalaka mauvais sort nde babenga yango eza sort hein? eza mauvais sort to sort soki oyebi likambo te ata ederange sa nini ekokende mais soki oyebi likambo esa nini edétruire yo et donc euh, mais asengi pardon na bato nyonso oyo azali na bango mpe na problème abi balimbisa ye akokoka eh, donc asengi nde pardon wana eza kaka ke na ke mokolo mpe moni na vie oyo toyebi te moto mosusu yo okozala ke osala likambo mpo obosana mais ya garde yango na motema en tout cas le pardon c'est une force qui libère moi je crois que même ata soki moto aye na problème même ata eza te kaka eza na bacomédien même ata yo moto bofandaka ne quartier moko balabala moko oyo abandofutela epai na bino azokisaki mwana na yo asalaki yo boye oyo mwasi bozalaki nde na bolingo aboyaki yo bino lokola aboyi nga na kosilisa nabwakeli mbaso limbisa ayokaka même bien. Tokosepela tomona ye. On a assez enterré comme ça. Ah, d'accord, voilà, opromettre bafan na yo nini et pièce ya sika ezali ou bien nzonzingi ou bien quoi, opromettre bango vraiment nini? Parce que les, en tout cas, laissez-moi vous dire que oyo nasali émission lelo, nakutani na ye na bokasi te ya mwa mobali moko. Moi, je te le nom na oloba na nga nkombo na ye te, mpo bino bato ya YouTube ezalaka o te lokola bakutani na nsima tonton wana seke bakomi. Eh, nga alingaka na baproblème wana te. Donc en fait, nakutani na bokasi te ya Marco le Canadien. Donc voilà, aza na mabele na biso ya Kinshasa awa. C'est par surprise, hein, nde nakutani na Mpaka boye na bi te na improvisé na ye, puisque je suis une grande fan ya Mpaka. En tout cas, je me dévoile, puisque naza mpe chroniqueuse, bien sûr, mais j'ai aussi des préférences, je suis des sentiments quand même, hein. Wana mpe nakoko bomba yango te. Donc voilà, nakutani na ye lelo. Je sais que akosala mwa eloko moko boye avant akende, mais au moins dernier message na bafan na yo tout oyo baozela, bazela nini? Au fait, bazela nano nini? Bazela baconcept ya sika na 2020, bazela mpena makambo ya sika mpena. Donc bacréation mpena ya sika, donc ochange babiloko na yo. Makambo mpena ezochange. Donc on travaille beaucoup sur ça. Eza baprojet à long terme, eza mpe ke ntango bato bakolinga bacomprendre yango, toleki na makambo mosusu. Donc on voudrait vraiment imposer une ligne de conduite ya ndenge ya mosusu ya kosalela mosala. On va pas réinventer la roue, c'est-à-dire oyo tozoya nango esi esalama nango sous d'autres cieux, mais on aimerait aussi tosala mpe na ndenge ya kine. Peut-être ezala mwa ndenge ya sika, mais nayebi ke eza mpe ka malamu. Tolinga mpe toperfectionne mosala na biso ya motuya. Yango wana, bazela mpena na 2020, bakomona biso na bachaîne ya YouTube, bakomona biso mpe na baconcept ebele ebele e bakomona biso mpe na basala baspectacle. Donc wana mpena eza garantie ya motuya. Yango wana, dédicace Samuel Tabia, la grand Jésus, mbote na yo. Libala deja ezali awa, tozoya libala na yo, Samuel Tabia, la grand Jésus. Napesi mbote na Cédric Banza Ilunga, a, a, a artiste. Mbote na Moïse Mbelani, Moses Wasitu, donc boss Eric Mandala, mobali ya mama Maria Piron. Nabosani te Nicole Dimbu, nabosani te, nabosani te kopesa mbote na ngai na FBT Misala nde Kazinjo ya papa Paul Fikipo na mama Nathalie Fikipo, Gaston Chenda GPX. Soki batie ekomaka na Belgique, toza na JPX ya papa Jean Pierre. Donc mosala malamu. Napesi mbote na bayeba ngai nyonso to balingaka ngai, ya Jofa, ya Jofa, donc le transitaire international José Mawini, président ya solo eza yo. Na Chine bayebi Fule Lukisu, Chinois noir. Donc bato nyonso to balingaka biso de partout dans le monde, boza tellement ebele. Et puis nabosani te Raïssa Mafoi, la mama sociale oyo bafani epoka quoi. Ok, HM. Henri, hein? Donc Henri HM Monde TV, donc HM TV Monde, donc HM TV 1. Voilà. Donc HMTV 1, biso mpe toprofite na biso mpe bato elenga Kongo, toprofite, topesi bango basalamu. Eric Longo. Et puis Henri Longo. Henri Longo, ouais. Donc, moto moko ya mokuse. Ngai linga babenge mingi Marco le Canadien. So yara moke moke, so ye bon, so so. Voilà, merci en tout cas. Vasco. So wana sikoyo wana interprétation alors ba eza alors, non? Bon, Ok. So. Voilà. So. Ouais, sikoyo ouais, bango bata Canada bayela biso baso, bato sikoyo ya France bayela biso nini? Bon, Bayela nini? Chaque fois ça va pas quoi. On a bah wesh, on a dit wesh, est-ce qu'on peut danser avec toi? Fous la merde, c'est le bordel dans sa tête. Je comprends pas là. Il veut niquer sa race ou quoi? Voilà, comprenez, c'est comme ça que ça se passe, hein. En fait, c'est une ambiance, tokutani, chroniqueuse, comédien, bon, comprendre un peu, ambiance, voilà, donc ils ont englobé un peu tout. Donc, barire, Rosa, tout ça. Donc voilà, merci déjà, na ndenge oleki, hein, de osali passage na yo na Elengi ya Congo. Et ce qu'elle est empreinte, hein, puisque oh, eza RTNC à ma chaîne YouTube. Donc, déjà merci. 147 000 abonnés. Surtout na la battante. Donc pena en tout cas nga pena, donc bolimbisa pena, émission ezalaka mwa pasi. Donc tozelaka, tomonana kaka na bascène, tosekiseki, mais na émission pena nazalaka mal à l'aise. Des fois on sait pas quoi dire, surtout surtout na comment comprendre que biso bacongolais, nous aimons trop interpréter des choses. Donc esika nalobaki mabe eblesse mutu, olimbisa, toza bato. Des fois quand on dit comme ça, omoni tomesana biso kosekisa. Donc soki kombe émission boye, ta mosusu likambo soki oloba boye, yo moni peut-être olobi yango, mais mo caméra mpe tiaka mwa nini. Et puis surtout okutani na chroniqueuse ya niveau oyo, donc ere mo maloba ekomi kobetana betana na monoko quoi. Mais yo otala yanga mpasa mabe te, namoni ozalaki no à l'aise, mpo bato babetaka minoko bao batalaka baplace moko ya mabe. Yo misu no ekende na mpasa mabe te. Te, na motu na motu namoni te, nakosi. Voilà, merci beaucoup. Toza bongo, je suis accompagné de Diogo Carmel, soin, soin. Donc voilà, derrière la caméra, c'est Christian Garçon, eh, Aza soin, soin. Non, il y a soin, soin. Donc voilà, Christian, hein, notre caméraman, il y a un monteur, mais lelo mpenza a, sali, a changé rôle. Hein. Lelo aza caméraman, babi garçon snap. Donc ye akanga photo na snap te, mapesi beauté ya snap. Donc allez-y comprendre, bino bato bomona, bato bolanda biso, so botala bato bafilmaka biso ndenge bazalaka lokola bachristien boye, bosumuka. Merci beaucoup na batutu oyo balandi Elengi ya Congo. Continuez de vous abonner. Nayebisa bino tout le temps que bomanifesta bolingo na bino, surtout mpo na biso. Bosoki bozosabone wana, biso baofuta biso bien. Ntango bootala biso, baofuta biso kitoko. Bonane mpe yango ngai nalataka ti lelo na bonane. Bafani na nga tu botinda bawestern, ata moto ya 30 euro naozwa na bonane, naoboya su te. Oza kandakanda, olingaka moke. Nga mpena de nasokoli mpena yawa ze kwalimbisa. Oh, est ce que il faut kofuta, il faut que nozwa nyongo oyo mbongo ya transport ekele ebele, nga nakoma kokende kozwa. Non, non, parce que batrajet mosusu mpe makolo. Te, mais donc okezwa mbongo, mais mbongo ya transport eleki yango nano ebele. Mais ozwi kaka. Oyebi ke moyibi moko ayibi motu mbongo na Matadi Kibala. Motu wana atamboli ti akomi na ndako, ah, aremarquer ke bayibi ye 15 000. Moyibi abengi ye: "Yeah, nabungisi mbongo, namoni kobungisi mbongo, nazwi naza na 15 000 no awa, mais bayebisi nga mpona mata nakoma tiko te, ozali na ville, fo nafuta 30 000. Obi nasala ndeni?" Yo mo nopesi moyibi conseil, tikala nongo. Voilà, merci. Merci à tous nos abonnés. Merci na batutu oyo batali biso mais basabona, basabona te, bo s'abonner, bo hésiter te. Oyo eza Elengi ya Congo. Et merci à Tracy Mbelenga et Glody Diasuka. Merci na cameraman na biso Christian Bogar. Merci na Rifram la douce OBM, ma maman chérie, je t'aime à mort maman. Donc bonne guérison à toi d'ici là. Après ma fête, je crois que nakosa moi déplacement moi pour venir uniquement te voir maman. Je t'aime beaucoup, prends bien soin de toi. Na batutu oyo balandaka biso, en tout cas bokozala dessus te na Elenga Congo oyo aya bino moko Audrey Luzolo, la battante, la trois fois sucré na mibenga bongo na tina. Donc pas de polémique, pas de commentaires na bwaka lisusu te. Chiko Mawatu na Canada, merci beaucoup parce que tu mets toujours fidèle jusqu'à maintenant, otikaka ngai te. Babonane yango oyo, en tout cas Audrey Luzolo aokipe montant te. Soki olingi, otindeli nga ata 10 euro, na okende na ozwa na nga. Donc ata 20 euro, na okende ozwa tout fait nombre ekosomba ata eloko esomba, ata boucle d'oreille, na okende ozwa na nga. Donc voilà, bolekisa nga western, bolekisa nga monogramme comme ça, nga na Christian na Djogo Carmel soin soin, tokolia bien. À la prochaine, bisous, bye. Nde tozolokota papier Elenge ya Kongo, Glodi Diasika, la mignonne. Hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga pro. Eh, Tracy Mbelenga pro kaka.